Shalom, nous sommes ensemble. Alléluia. Hosanna ni mambo, Alléluia, Hosanna. Hosanna ni mambo, Alléluia, Hosanna. Shalom. Shalom, nous sommes ensemble. Hosanna ni mambo, Alléluia, Hosanna. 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 Au nom de Jésus. Alléluia. Na komona Yesu. Hosanna ni mambo, Alléluia, Hosanna. Hosanna ni mambo, Alléluia, Hosanna. Ambulelela Zambe na biso aleki ya bango. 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 Comment est-ce Massia? Aujourd'hui, remercier le Créateur, le Dieu Tout-Puissant. Nous allons saluer aux grâces. Nous allons apprécier au Makassia, au téléphone qu'on a le. Nous allons saluer aux faveurs au monde en journée. Au royaume au monde en beauté. Au Tamboli, partout, aux Alaki. Nous allons battre l'eau. Partout, au Tsaki Makolonayo. Encore aux Alaki Nayo. Dans la raison où tu pousses ça, tu as persévérer, tu as tomber la commune et tu as fait ça, tu as simami dans le col, tu as battu, tu as fait ça. C'est le dîner ensemble. Au nom de Jésus-Christ, aujourd'hui, merci le Créateur, Dieu Tout-Puissant. Aujourd'hui, ensemble, pas bon maman. Je le commande de Jésus-Christ. Na commune et Seigneur, Jéhovah Rapha, tu as la biso bananayo, tu as mon son papa, tu as reconnaissant, qu'on a dit ça. Nandeng o nkolo yo benga biso biso te to pusana yo ndo pona biso to mi ponate nzambe yango tozo panglo tozo ba ete nzambe alola oza tango nyoso na biso bokonza ko kama ozo batela biso te ko tika mabota na biso epai na nzambe alola na ko tika ya ngai famille na maboko no kosi na yuda ya ngai foyer na maboko no nzambe alola bano ya biso na maboko no mokonza ko kama Seigneur batela. Merci Nkolo, obatela ki biso, obatela ki biso bana, obatela ki biso misala, obatela ki biso activité, obatela ki biso makambo nsambe. Ya mwa toza ko élever, ya mwa toza ko kumisa yo, ya mwa toza ko santula yo, toza ko loboza nsambe, toza ko glorifier yo, toza ko pesa yo lokumu, toza ko loboza nsambe tombama na ba vie na biso, na bomoi na biso, na makambo na biso, na sera mo o papa, toza ko kumisa yo, oza les comparables. Ceux qui yote nsambe, tokoza la te, tokotele mate, ceux qui yote nkosi na yuda, tozaba tu ya kokufa, ceux qui yote nsambe papa, tokokima na nani, pambola na au nom de Jésus-Christ. Bon kili na nikolo nasi, nzambo akokana moto te, nzambo asalaka selon volonté na ye, nzambo asalaka kolanisa matanga na ye. Alléluia papa, topamboli. Topamboli nkosi na yo paso za kobatela na mabota na biso. Oza kobatela biso na nikakata. Oza kobatela biso na difficulté. Oza kosala biso to vivre kimia. Kimia nza ko venir na mabota na biso papa. Toza reconnaissant. Pambola na yo. Na komono nzambe papa. Ya weto pusini pona kosenga ete nkolo. Au fond la biso matoi. Au fond la biso miso. Toza disposer ya kola na yo nkosi na yuda. Ya wesala biso faveur. Ya ko progresser, ya ko kene sous boso. Ya ko mona sous mosika. Ya ko kene sous plus loin na makambo nzambe alola. Seigneur tika ete tola ta zèle
na makolo na biso Seigneur ya kopousa na ntango nyonso mpona koyoka yo mpona kogarder la parole nzambe alola papa tozwa koloba ete nkolo na ntango oyo totiki epai na yo nzambe ezala na biso yesu masiya oyo nyonso ezali ya yo te oyo nyonso eza ya distraction oyo nyonso ya bokeseni mosika ntango oyo nzambe natiki na maboko na yo yawe ezwa contrôle. Je comprends en tant que Seigneur, je vais chercher de disposer mes témoins à biso pour nous coloquer au nini ensemble au bombi on a biso banana yo au nini ensemble au lumière de biso touyer bas Seigneur je vais chercher Yahweh on te puissant pour nous commissaire pour nous remettre ensemble to kokene na nani soki na yote soko fungoli misute to komona te soko fungoli biso autorité to koyoka te ensemble yango tozo senga omimonisa katikati na biso toza kosenga Seigneur todemere katikati na bonsambe todemere katikati na œuvre na Seigneur soutiens biso nzambe aloza tambwisa biso protège nos Seigneur c'est par ta grâce c'est par ta volonté que nous allons faire ta volonté aussi c'est par ta volonté Seigneur je vois que nous allons encore avancer alléluia soki yote nzambe tokosala eloko mote yango wana Seigneur topusani na bapense na biso nyonso topusani na nyonso katikati na biso tozoyeba ete nzambe yo nde moto ovandi katikati na biso yo nde nzambe ozolobela biso na ntango oyo yo nde nzambe olingi koteya biso yango wana nzambe ya kokama papa todispose mama oyo epai na yo todispose tan oyo epai na yo yesu masiya nakoloba ete nzambe alola totiki nyonso na maboko na yo yawe ozwa contrôle Seigneur ezala na biso na moment favorable oyo todispose mitema na biso yawe tika ete bilei oyo ekobima nzambe alola elesa milimo na biso tozala rassasié spirituellement et tozala béni elongo na mabota na biso Seigneur, je dispose ce temps entre tes mains. C'est toi le créateur. C'est toi le protecteur. C'est par toi, Seigneur Jésus-Christ, que nous sommes là. C'est par ta grâce que nous vivons. C'est par ta volonté que nous sommes debout. Ce n'est pas contrôle. Nous laissons ce temps entre tes mains. Oeza yote nzambe ezala mosika na biso yabo keseni mosika na biso lobela peuple na yo lobela peuple na nzambe akokamwa maloba oyo ekosunga mpe ekopesa bomoi maloba oyo ekozongisa baya yo na nzela maloba oyo nzambe et que vous restaurez encore ma vie à moko na moko. C'est pour cela, Seigneur Jésus-Christ, que moi je sois seulement un simple instrument. Tout ce qui sortira de ma bouche, et c'est ainsi dit l'Éternel. Nakumone Sumasia, j'ai ainsi prié. Amen. Zambalola a pambola libota na ye tozali wana toujours ba eglomba na pongo pona kolengi sama tozosala toujours le devoir que notre maître le Seigneur Jésus-Christ aibisa biso tozala na pona kolobela peuple na nzambe komema libota na nzambe na bonne voie kopesa bango nourriture à temps convenable koyebisa bango ke ntango na nzambe esi ebeti toyeba na koluka elongi na nzambe na bosolo toyeba na kotambwisama ndenge papa alingi yango wana sans plus tarder tokei moke kopartage liloba na nzambe tozwi mokanda ya Psaume chapitre 37 verset 1er jusqu'à sikomo molimo na nzambe kosukisa biso nakei kotanga makomi na nzambe. Je lis la parole de l'Éternel
Ma première exception, Psaume 37, premier verset. Ne t'irrite pas contre le méchant, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés aussi vite, que l'herbe, et ils se flétrissent comme les gazons verts. Confie-toi à l'Éternel et pratique le bien. Aie le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel te délice et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel et espère en lui. La parole de l'Éternel. Nzambe ya lola, na molimo na ye, azokosala na biso bana na ye, topusanaka, tozwaka boyebi, to avansaka, yango ezosala biso to ebana ko persévérer, yango ezosala na biso to ebana ko garder la parole convenable. Loba oya solo pe atan oyo Nzambe alembi na peuple na ebalia, ezali to ebana ko persévérer parce que moto azo ko persévérer aza moto asimbami na nkolo me nkolo alingi to persévérer kino na suka. Moto ayebi ntango aza te, donc c'est-à-dire to persévérera jusqu'à ce que le maître retournera. Voilà, yango wana ezalaki ya koloba lelo toza aboye tozo vivre bana Nzambe. Ezana ebele elika ekenda. Ezana ebele babungisa ya bango kondima. Ndeko na ngai eloko oyo koki jamais na bomoi na yo kobungisa to ko perdre. Eza eloko bazoko benga kondima, la foi. Eloko bazoko benga la foi, l'assurance. Eloko to benga na lingala elikia, espoir. Eza na kao na nani. Moto akoki ko vivre te sans espoir. Moto akoki ko vivre te espoir ekinda. Moto esengeli na ye a vivre na kondima ete azali na moko oyo akufelaki ene kulusu, azali na moko oyo abundelaka ye, azali na moko oyo alongisaka ye, qui est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Elikia ezali o moko biso peuple de Dieu, esengi totondisama na yango, esengi na biso tolate loko bazobenga l'assurance, même na ba faiblesse, même si rien ne marche, même si il y a vraiment pas problème, il y a sérieux oyo omoni ke yo osuki to maye na yo esuki, kobungisa eloko bazobenga elikia te, kobungisa eloko bazobenga la foi te. Eza arme oyo le diable alaka nango bosenga makasi. Eloko wana na mwana na Nzambe soki ebungi yo eza pasi. Tozomona bato na lolenge tozovive na se ya moi oyo na bamakambo oyo eza kokomelaka bana na Nzambe. Ebele eloko oyo babengi discernement, nde yango eza mama na likambo oyo ememaka bana na Nzambe ebele soki bazangi yango na bobungi. Koba ete okoki kobundisama, okoki kokutana na baba problème ya ndenge nyonso. O yoka yoko kozala mwana na Nzambe te soki obundisamaka te. Anani koyebisa oke ntango mosu yokanisaka bitumba wana ezake mpona komema yo soki wapi te. Bitumba eza juste koshanisaka yo identité. Bitumba na lobaka ntango nyonso eza juste mpona komatisaka yo niveau. Soki obundi te okozwaka mpe ya yo médaille te. Yango amoni ata na mokili nature ndenge nkola azoloba
il faut te akabiso bato na mokili oyo bakoki kobenga ye champion azali moto oyo abundi pe ya longi soki na mokili moto azobunda po azwa titre moko akombie plus fort na biso bato ya molimo na biso bato ya likolo bitumba yaka na vie ya moto teke po bungisa o espoir au contraire faut yo telema ozala fort au comprendre que oza netinda na se ya moi oyo na se ya mokili oyo bitumba esengeli etelema soki bitumba etelami te na bomoi na yo oza na eloko te parce que nzambe bayi nyonso atinda na se ya moi oyo comme bayeli na ye baza na eloko motuya e bato wana baza bato oyo bavi na bango soki otali yango eza na bakomba me bakomba wana esalaka te bango baregule au contraire bango ntango bakomprenaka ke bango te bato bazobunda donc biso te bato tozobunda tokomaka lisusu plus fort ya koavansaka mpe ya kotondisaka na kondima bitumba eyaka kotelema na porte te po emema yo na bobungi soki ozali ya nzambe bitumba eyaka po etelemisa yo oyeba kobunda baproblème eyaka po elamusa yo nzambe soki atiki yo ke etumba eza te na bomoi na yo okoya kobunga oya komona ndie tout va bien oya komona ndie nyonso eza permis epai na yo mpe eza utile or makomi ezoba tout est permis mais tout n'est pas utile eza na bitumba ezotelemela biso eza juste mpona komemaka biso kozalaka lisusu na vie de prière eza na bitumba eyelaka bana na nzambe eza te mpo yo tikala lolongo ezalaki me mpo okoma na niveau mosusu c'est-à-dire tozomona bato lokola ba Job abundi etumba azobunda me ntango ayi kocomprendre etumba wana ke nzambe nde makomi ezoba Job abundi na nzambe mpe na bato c'est-à-dire abunda na nzambe mpe na baange me lokola nzambe azalaki nsima na ye asalaki azala vainqueur ezalaki mpo changer identité nazobela Jacob omoni donc kolobaki Jacob wana abundi etumba abundi na nzambe abundi na bato mais Jacob nzambe ekosala ye grâce na nzela etumba wana ke babenga ye Israel force donc azalaki déjà na eloko ya motuya mongunya akoki koya kobundisa yo te soki akuti eloko wana te eloko wana ezalaka grâce mafuta oyo nzambe asopela biso e bato ebele ntango nano mafuta ekomi kopela te kosopana te c'est-à-dire aza lumière mais ezosenga apelisa minda na ye c'est-à-dire ezosenga azwa connaissance mais ntango nano ye azwi connaissance te ntango nano ye amiyebi te enemi ayaka etumba ezalaka makasi ozobunda ozolelalela o nzambe o tikinga Seigneur etumba etelemi ntango molai donc ozobunda etumba oza ya nzambe mais nano okomi na badimension ya kocomprendre te nde ozomona etumba ezozalaka makasi mais nkolo azolinga koyebisa biso awa otiaka elika na nani devant bitumba na yo to bitumba etelemi lelo na porte elika na yo na nani otalisaka problème na yo na nani fais ton sort à l'Éternel. Tu as dit qu'il y a dans l'ensemble. Fais confiance à ton Dieu. Yoti lelo oyo. Confiance. Nabatu ya mokili. Yango wana mongunya. Aza tout.
ya kolakisaka o makambo ya pasi Mungu nazo sala que etumba ezala o makasi mais tumba en réalité ekoza makasi te, c'est-à-dire ekoyela o butu moi soki ka yo late loko o la foi soki kaka yo ta confiance na nzambe okoki même kolala bato baikola muso akola muso bayebisi yo ke kuna eyindi non nga naza moto molimo eyinda na niveau nyonso etelema na dimension nini je sais que mon Dieu atelemaka. Fais confiance à ton Dieu. Otia elika na ona mota mokili au mona déception. Otia makanisi ozela na mota mokili au mona déception. Moto ya mokili azali moto lokola kaka yo na ba penser kaka lokola yo. Et surtout ce qui moto wana personne à ténèbres, c'est plus dangereux. Nous avons besoin de la biso to perdre loko bazo benga elikiate to perdre assurance te. Assure-toi que tu as un Dieu. Assure-toi que tu n'es pas tout seul. Et à ce moment-là, l'ennemi recule. Les problèmes reculent. Les situations difficiles reculent. Parce que dans ta tête, tu ne penses pas qu'il y a quelqu'un qui est au-dessus de tout le monde. Tu ne connais pas la grandeur de la personne qui t'a créé. Si tu connaissais les dimensions spirituelles, si tu voyais, je ne pense pas, tu peux y avoir peur de l'ennemi. On n'a jamais un ennemi. Parce que qui ne le veut, autant en confiance dans l'ensemble. On peut senga le côté. On peut senga car yo disposer mon thème na yo naï. Ya vanda. Au comme temple naï. C'est tout. Nous avons besoin de pour ça makambo chuti. Le jour où yo on disposer mon thème na yo complètement qu'un colo avant, c'est pas l'année où on comprend la dimension et tu vas comprendre comment l'Éternel a ça la kakatika c'est bon moyen abisso. Et ça bitumba mo ce quoi apparaître mon aîné plus grande na miso na yo mais ça petit na bayo déjà ba lekam et ça les comme ce au tellement devant moment auto soba et ça ba tum soba si montamo et vous avez na comme mo susu et tempe na yo mais bon ma pe ba il faut pas s'hasarder dans les combats. Il faut mettre dans ta tête que dans nos bunda, donc c'est-à-dire soit yolonga ou l'ennemi d'alonga, mais ça m'a sali yoye bake et l'ennemi a koki kolonga yote. Zamba péché en avance, yo yamba kakamo. Alléluia. Talabola mwanzami. Et tumbo yo. Non, non, on dit que c'était mon yébi déjà causant plus que vainqueur. C'est une grâce. Problème moko izoya.
Oyebi que Osa n'a déjà vainqueur, plus que vainqueur. Osa l'aise. Osa tambola. Osa à l'aise. Osa l'assurance. Parce que Osa la confiance dans Nzambe. Et non dans Motamoki. Moto a sa confiance dans Nzambe. Moto a été qui a dans Nzambe. Azala jamais dessus. Alors toujours na top. Alléluia. Oh David Azoloba. Je n'ai jamais vu un juste abandonné. Dieu est juste. Il connaît bien nos cœurs. Ayebi motema ya moko na moko. Ayebi mitema na biso. Mais azolinga na yo kaka. Otia confiance na lonayi. Azolinga na yo. O comprend ki Nzambe ezande ye. Et tout le monde est mis pe na yo zo komisa mo fort parce que yo dozo bunda. Na ba penser na yo. Okolonga ka jamais. Zoto oyo ekokoka mama molimo te. Oyoka te makome loba. Ce qui est né de la chair est chair. Et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ce qui est dans nous autres, yoka, kola le biboya. Makamonia sur nous autres. N'a pas combattis et ça et collé kaka. Mais makamba molimo et collé kati. Nzamba ni katikati na yo. Oyeba ki yo ozalaka moto pamba te. Oza moto a pamba pamba te. Soki yo lati kaka espoir, o te confiance na yo na Nzambe. Okozalaka jamais dessus. La confiance. Eza kondima oyo ya ba dimension mususu. Ozo kende sika. Ata ba intimider déjà de loin. Qui siko ozo kende zaboye. Mais comme oza na confiance ya Nzambe, oyebi keza yote. Oza ne lombe mobile. Oya vanda na katikati na yo. Oyo zaka ka simple instrument na yo. Oyo zaka ka temple na yo. Hallelujah. Tali likia na yo. Tala niveau à foi na yo. Vanda, examine-toi. Oza na dimension nini ya kondima. Yango yo salati lelo. Ozo mona ke. Ozo mona on dirait que est-ce que Nzambe asalaka toi salakati. Ozo mona moto azo vanda. Azo zela. Azo vanda. Azo zela. Mais azo comprendre. Azo bana prier. Oui, ko prier za malamu. Na sali boy. Oza na dimension nini ya kondima. Otaka confiance na Nzambe. Ce que je te dis dans Nzambe. Atoke ici kango. Tant qu'un homme, la personne dont au lieu de la confiance, à l'obi na melo côté, vous avez toujours l'assurance. Alléluia. Et puis, il y a un mot qui est le dernier mot. L'ennemi, il ne peut rien faire sans l'accord de l'Éternel. Et l'ennemi a beaucoup salé le comment tu n'as pas moyen ce qui nous va permettre. Et Job, savez-vous, quand les Satan a le diable, l'ennemi, sillonnait tout autour, qu'est-ce que l'Éternel lui avait dit? Satan, qu'est-ce que tu fais là?
N'as-tu pas vu mon serviteur Job? Et Nzambe ngatalisake na yende le diable. Ce qu'on peut a permission de toucher à Koniyo. Mais Nzambe ayebaki mosali na ye. Ayebaki serviteur na ye. Yango ndo tozalaka boye. Nzambe ayebi biso. Okoki oboma na nzoto nkola yebi. Okoki oboma na nzoto te nkola yebi. Okoki ko prier à niveau nyos nkola yebi. Okoki ko gêner na niveau nyos nkola yebi. Okoki ko nzambe l'intérêt moko nkola yebi. Mais le problème a été sa confiance na yo na nzambe. Tia elika na yo na nzambe. Ba tia elika na nkolo ba mona bilembo. Ba mona miracle, ba mona ya bango bikambo. Nani ya poussa na pe na Yesu Masia. Aye alobi na ke kokuta na nkolo. Amona ti. Nani? Zache moto ya mokuse. Alobi tenga la so mata na nzete oyo. Pona mona kaka Yesu. Yesu akende kolia na ndako na. Nani amona te? Moi, si ma kila kotanga pendant 12 ans. Alors, je suis na sembi. Tinik na ye na kopika. Ataki confiance na ye. Ayebi ki na ye wana. Na kopika. Na kolonga. Nani? Akutana na Yesu. Atika la bongo. Moyebi c'est la croix. Yoka. Enseignement même ya voleur. Et là qui s'appelle dans la tant non ensemble le bilobati ko bangate ata ko mi pene ya ko kende bakine ko enterrer ça ne toujours moyib si la croix alléluia la comprendre que te na moto funa tia ilikia ngola talie alobi na ye lelo yokozalanga na papa. Voyez donc c'est-à-dire ceux qui ont poussé et qui sont ensemble. Et notre combat, ils ont été mongunya. Alors, on a poussé à ce loko wane lo mwa katikati na yo. Moto ba et sympathie. Déjà, on a négativité. Donc, on a likiati que loko wane ko simba. Au comme ici déjà problème non comme makasi. Yo sala mokili na yo azali mosungi na yo azali moto azali lo basuka na bomo na yo azali yo talela kaka ye sala okosala kola luka ba courage kola luka ka bato oyo baza dur nkolo d'ailleurs solo bakele roi de si appartient au violent ça la violence ça la courage ya ko ebake te zayoti. Ils en ont ensemble. Ils ont eu de vivre. Mais ils ont eu sur les akatikati. Ils ont eu un temple. Alléluia. Où ils portaient le Saint-Esprit. Nous avons entendu ça. Au tchak eliki na nani. Ozo comme c'est tumba monene. Et si on souhaite tumba même pas causa. Le tentateur, l'ennemi, le tentateur, ya kaka. Soka moni sikana yo déjà elikia ebunga et mission ezaki abungi sa d'abord elikia soka longoli yo amo akom ko salo ba film pourtant moi oza sous na forcité oyebite ke makomi lo ba le juste vivra par la foi yo bungi sisi ko kondi moko vivre comment okomi moto ko kufa. Alléluia. Le juste vivra par la foi. Et la foi là, quand elle n'a coûté mon katikati na yo. Et la grâce ensemble s'opère. Mais chacun a sa dimension ailleurs. Il y a comme on est ensemble. Mais au moins, on t'a dit qu'il y a un colo. Alléluia. Qui m'est pas un Zambé. T'a dit qu'il y a un colo.
Et gardez silence. Gardez silence devant l'Éternel et espère en lui. Espérez en Zambé. Atabaye kolba lelo o toujours en 2022. Bazo kwisa ba loi ya nyonso ba ko kwisa. Parce que Antéchrist déjà azana est prêt. O toujours vivre. Eza na moté makambo ya sika. Eloko moko te koki komonisa na bomoto soki euti na molimo te. Eloko moko te koki komonisa na monde oh. Si cette terre, si ça ne vient pas de l'esprit, c'est-à-dire, je voulais dire quoi? Je voulais souligner que nyos to komona tout ils a déjà établi dans le monde. Il y a molimo, dans le monde de la spiritualité. Et les Écritures même déclarent que il faut makambo mapepe ezala netoye batango nini tozana ngo tango tokomona makambo wana mabe et siko ba ya nzambe siko ba comprendre que non tozana tani et siko tokoyeba ko push na pe na nzambe ndenge sengeli nde siko tokoyeba ba ya solo o ba kotambola na nzambe na monoko na vérité na puissance molimo nzambe kolata bango o nyos tozo mona lelo lobi kuna o uti koleka eza makambo déjà ezala établi na monde la spiritualité o nyos antichrist azo préparé comme au nouvel ordre mondial au soki nini yebango déjà ezali parce que nous fixons na temps o bango babongisa mais yeba yo za moko ya nkolo c'est liké na Yesu Masia ate yebutu na moi ko bongisa liké na yote toza na tango oyo trompette ya nzambe ezo ko ngolamusa baye ya ye e baye ya nzambe wana baye ya ye wana baza baye o esenge na biso tout telema toza na bomoko to misana na confiance koyeba eteke atali lo ekomi ndenge nini biso toza na biso balekinzela biso tozobongisa kaka makambo nkola tindaki biso nous avons juste une mission en nous. C'est le moment ya koactiver makambo nzambe atie katikati na yo po ikokomola moma moko olobela wapi oteya wapi même ba réseaux sociaux oyo ekoma pasi nyonso ekokatana tozokende na monde oyo makambo ozomona eza politique mais eza spirituel. Maintenant c'est à vous de comprendre que l'ère l'heure vient. Il est déjà venu que les vrais adorateurs adorons le Père en esprit et en vérité. Tant que yango batwa na parler ensemble, batwa hotel sans bana ensemble, bakolé ça bon bilan à temps convenable, la main cachée. Tant que ngoza ko poussa. Oh même au mon Afrique mo mapé ko sanga. Et comme moko akomi ko kamba. Oyoki pe Asie, Europe déjà toyebi. Mais trouble mondial eko kota na mikolo toza ko pusana. Désordre makasi. Et siko yo oyeba déjà ko somba katango. Otoni sama na lika, otoni sama na confiance. Oyeba akozala ka yo moko te, oyeba akozala na nzambe. Na ba moment mikolo eza koya. Makambo ya somo ekokomake versi toi-même tango tozobonde tango tozobela komona nzambe tango yango tozoloba na part éternelle tango yango tozoloba et le peuple bétier ils sont où? La trompette de l'Éternel est en train de sonner.
Ils sont où? Les vrais là. Bato ensemble, na tango tozo ko pousse na ngo. Tozo na tango o tozo na distraction. Tozo na tango o ko pousse na. Totala ndenge les maîtres, ouais, surtout garder silence. Devant l'Éternel, on garde silence. Devant l'Éternel, on reste silence. Devant le Dieu, reste silence. Parce que lui-même, il sait. Nous sommes là juste de faire seulement l'accomplissement de la parole, des Écritures. Mais nous sommes là juste de faire réveiller les enfants de Dieu qui sont encore dehors. Oh, c'est l'air. Noé azobele là. Sogotali makomi motakota te. Akoti a famille na bibwele. Mais tango réalité à makambo ekokaki. Parce que moto surtout kaka. Moto aza moto mais tant azali molimo na nzambe aza moto akokufa parce que aza lokola moto ba bloka mayele na ye aza lokola moto mongunya dominant donc c'est-à-dire moto oyo moni a jardin d'Éden serpent dominant batoa bazana et puis surtout le mois de Jésus sikam surtout récupérer pouvoir peut tout ça ni tout dominer ce que mongunya comment marche pied akoyela nzela nini pour toyeba tozomona nanjira notambola silence na ebike na za moto molimo pe molimo ya nani molimo na nzambe yango tika ete nzambe ya bolingo ayo na botondisa biso to pusana na bosolo to eba koluka elu na papa na bosolo tozala juste totambola ndenge oyo nzambe aza kolinga tosala oyo eza commandement nae to pratiquer to comprendre penser à Christ to ça la volonté ensemble et vous allez sengo un jour pour mokili o ekoleka nani o alingi ko umela sia mokili o azo comprendre nani o tilelo azo comprendre que mokili o na makambo na mo ekoleka na le bakatango nyonso pour comprendre que non ata obeti tolo okoleka leka na Yesu Masia moto ala na confiance soka aleki na Yesu moto ala na confiance na Nzambe aleki ti akei kopema eza na temps oyo alléluia toute sa confiance na Nzambe to espérer na nkolo Nzambe alingi devant ba problème na biso totalisaka ye tomona ba biso te komona ba mbongo na yo te komona ba ndako na yo te komimona lolengo ozali te kima epai na Nzambe bato bazali na bandako oyo loza nango bato bazali na mituka bato bamibengamaki soki banani lolenge oza ebele lelo baantera bango mabele ekunda bango puis l'histoire ici là-bas kombo pekenda mais moto aza na Nzambe moto oyo atie elike na ye na Nzambe moto andima Yesu Masia te eza kwa bunga te d'ailleurs Jean 3,16 et il s'est soumis car Dieu a aimé le monde il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui, qu'il ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, pour le temps où tu dis qu'il y a ensemble, ça pose un bon moyen seko. Alléluia. Toujours pour ça, témoignage. Qu'obéir la part ensemble. Biso toujours ça part à la biso. Nzamba zui ngai. Auti na musika. Atima loba katikati na ngai.
abaki nzambe ngai natelema devant bato nakoloba nini. Donc nga natiki na nga mpenza makambo oyo natelami mpenza nga nakoloba kolo na okoka te. Kolobi ne dis pas, ne dis pas tes enfants. Ah, lobilinga lokola Jérémie. D'ailleurs nzambe nga nakoka koloba te. Nazape lokola beg. Non, nakotama loba katikati na yo. Alléluia. Yango même kutu yozala nga déjà na yebaki yo. Tala sikoyo confiance. Nakozala nango. Yango zo mona bato ya nzambe ya solo solo. Même si ba invente le problème moko, même si ils a solo tout le kuta, même si problème on était devant porte na ye abanga kati ayebi ke azana moko atinda mission na se ya moi oyo elokola ya yaka na ye moko te elokola ya lukaka nzambe te nzambe nda lukaye azui atie, c'est-à-dire aza moto azotambusama na nkolo. Alléluia. Nyonso ko komela nzambe yebi yango nkolo planifier tout. Toza ko compliquer kaka eza lokola makambo tozo vivre nyonso esi salema toza ko kokisa kaka écriture ya nzambe. Biso tosengeli toyeba ki tozalaka na moto moko azali kolo na nyonso. Opesi ye kaka motema na yo, otie kaka elikya na ye, makambo na échanger. Komona no mokili o échanger. Okomona onsu lokola lipayen te. Okomona onsu lokola bato ya libanda te. Po moto ya libanda yazomona ndenge mosusu. Soko lobeli ye beaucoup de discuter, c'est normal. Quand moi t'es aux autres la moto liloba, be makamu ya zo makamu oui, c'est normal parce qu'il y a ça aveuglé, parce qu'il y a ça katika ignorance. Yo nzamba sale au grâce. Asali au grâce. Apesio sagesse. Okomi ko yeba makamu. Afongolo miso, okomi ko mona. Afongolo matoli, okomi ko yoka. Est-ce que okoyoka ndenge mo na ye? Okomona ndenge moko na ye? Non. Okokomprendre ndenge moko na ye? Non. Alléluia. Yango wana nkolo alingi katikati na biso tozala bato tokogarde silence po toyebi ke ye me yazali, toyebi ke ye moko akoparaître justice na ye katikati na biso. Tango moyenge abelelaka nkolo azalaka wana parce que nkolo ye moko alingi na biso tozala juste. Donc moto aza juste okito mata okolongela ye wapi? Yo ndoza injuste nga naza juste fona longa yo, c'est normal. Nga naza normal yo za anormal. Mais ce qu'on a ma spiritualité, au cours de la moto hier, on s'est un peu débat. Il faut se comprendre que ok naïe, ici quand pour montazana no musika, pas comprendre et à pamba oyo, il y a ça dans la Z. Pour zone ici na A, ils ont ni quand il y a facilité. Donc nous avons face à la faveur, na moto, aïe baké. Nzamba zali ayebake nkola bondelaka ye ayebake ye aza simple instrument oyo alalaka nkola azolongisa ye na makambo ebele ana ntango wana nde toko avancer kobakisa mayele. Mais ntango moto aza libanda, moto aza na connaissance ya mabe, moto aza na parole vaine, moto azovivre na ignorance, ata olobi ndenge nyonso confiance na ye ezalaka wana te. Pour confiance eza moko oyo esala connexion na Nzambe. Kobongisa elikya te.
La qui se va pour ne pas ensemble. Espérer naïe. Garder silence. Il y a qui ensemble azali. Sans confiance dans ensemble. Il y a qu'à pas ensemble dans ces. Pas ensemble avec l'assurance. Tu ne peux pas venir comme ça. Parce que de Dieu là, allié à notre foi, le Dieu, bah fruits, ce sont des fruits de l'esprit. Qu'on dit manzambalé qu'on dit manabiso. Alors oui, oh moi langai. Andi manatembe. Tara montolokola Abraham. Azobe nga perdre la foi. Kolazaki d'accord avec lui. D'accord. Parce que à kota ki katikat ne ba makambo kola lingaka. Yango moni même au toucher. Moto na nzambe. Otu eloko ya nzambe. To makambo ya nzambe. To bana ya moto na nzambe. To molonga na ya moto ya nzambe. To makambo. Donc le bakabana na suki ya moto. Kino na manzaka mako. Nzambe abatela ka nyonso ezela batu na ye. Soki yo okosani kosala quelque chose. Kana nzambe koya. Etant kana nzambe yaka. Ezalaka lisikiti. Nzambe azalaka pona bana na ye. Bana nzambe même ici à commettre acte bon mais ce qui a nzambe. Abraham abuka lokuta devant Pharaon. Aebisa Sarai tamazaki Sarah aebisa ya buka lokuta. Abimisa ina devant Pharaon. Mais nzambe tamaki ko frapper. Et l'autre ba Sarah. Mais azalaki Sarai. Donc c'est-à-dire nzambe a toujours na côté abayaye Abraham là comme Abraham parce que nkolo déjà akuta katikati na ye makambo na ye nzambe tia yango avant même abotama avant même azala kola yebiki oyo moto okumba boyo ayata mokili nyonso akokuta nango ngabo nzambe nazana ye. Nani atambola na nzambe azo échec azalate soko tamboli na nzambe bilembo imonanaka bitumbete na nene okolonga kaka bakangaki na gauche obimela na droite bakangi na droite obimela na gauche. Nzambe aza capable ya kotika kino na suka mokili moni pake oui bake na yoko balongi mais na suka ayaka intervention ya nzambe. Oh moyibi esili espoir esili nekulus babaki lokola alléluia mais intervention nzambe aza capable ya kokota même ti na ba séjour des morts. Nzambe aza capable ti kokota na sika oyo moto oyo kokota te. Oh nzambe malamu Seigneur soit béni. Nzambe kumisama yango wana moni yende wana ngobungisa edikia yo o elike kinda yo oyo okoma na yo moto ya makanisi lelo zongisa elikia na yo lelo comprendre que nzambe wana ayebi ete soki yo kaka opusani ozongisa elikia okomprendre que nzambe azali okomona bonene na ye loboko ya nzambe ezalaka okomona loboko ya nzambe na bomoi na yo. Alléluia. Nzambe alola apambolama kola biso to envier oyo ba méchant bazo sala te ya mabe biso na bango toza ya bokeseni biso senga na biso totondisama na makambo malamu
Tout ça va toujours continuellement, qu'on rende des actions de grâce, qu'on prie. Tout ça va toujours bolam. Bolam pas ensemble, ça qu'on prie, qu'on supplie, qu'on rende des actions de grâce. Il y a encore pour ça. Makambo malamu toujours. Pour apparaître bonté, na mission batou, mais apparaître bon, na mission Zambé. Tika ete Zambé a pambola, o telami, o ke comme ça Zambé alola, a kumisama, mokela likolo, Zambé, to pusani, pono kolba ete Zambé, elikia o to bungisa, Zambé sa la biso faber, eliki zonga. Banda ko yebisa Nzambe ko tondisanga nelika tondisanga na kondima ko la bi to senga basenga ba pe kondima senga foi elika o ebunga yo yango mongunya akoma kozwa kakse na bomo na yo ozo ba Nzambe alola papa tondisanga na kondima tondisanga Seigneur naza na confiance na yo banda ko senga confiance en Nzambe espérer dans kolo lobe tuma nyonso etelemaki makambo nyonso etelemaki kondima ka oyo ndima ke ozana Nzambe kondima ka ozo ndima kotiaka elite na okotia confiance na Nzambe nkolo automatiquement a commissioné sika oyo kangamaki kola zo lekisa yo mala moko parce que il y a za bongo Nzambe alingaka kuta katikati na yo makambo ba act o malamu wana bongo mona loboko ya Nzambe ozo ba Nzambe lelo papa kumama na yo na tango au Seigneur merci papa parce que elikia o ebungaki na sili ko récupérer ngo na sili ko zongi son papa na tie confiance na yo na espérer na yo Yesu Masia papa et siko ba na ngesukaki et siko na bungisaki na comment na ba arrière penser oh Nzambe là papa na boaki yango na zongi pa ino signé na zongi pa ino Nzambe zo sabiso souviens-toi là où tu étais tombé et siko yo koisa makini o kanisa mo lisusu zonga pour makolo banda ko marcher makambo ya Nzambe ezandi la persévérance Nzambe azala na yo okumba na nkolo otielika na Nzambe otie espoir na nkolo Nzambe azala na yo na libota na yo na makambo na nyonso elika na pa nkolo motema na fela la Nzambe motema na fe pensa na nkolo yango ko sala yo ozala niveau mususu ya spiritualité yango ko pousser ozala motema bondeli yango ko sala ete o pousse ne pas ya papa tango je pas na Nzambe to disama na silence yeba ete Nzambe azali ozana maître ozana Nzambe oyaza bomoi oyaza vivant alléluia oya kufaki pona yo pona ngai pona biso ba eto ndima ye alléluia yango wana Nzambe wana azaka toujours pona bana na ye merci Nzambe la yawe kumbama na o parce que liki na biso bunga toye kozongisa mon Seigneur toye kozonga suka katikati na papa otambusa biso na bosolo bisika nyonso tokozalaka Seigneur Joachim tika ete bavi na biso echangé tika ete façon na biso komona makambo echangé tika ete façon na biso Nzambe alola ya kotambola na kati ya makambo na echangé lisusu yawe tomona lisusu mosika yawe tofongola miso ya molimo matoyi efongwama eyoka to garder parole dans Yesu Masia papa sala biso faveur Nzambe ya ko avancer sala biso faveur nkolo ya ko avancer au nom de Jésus Christ bokonzi ya kokama Nzambe nkolo tango nyonso toza ko bondela pour nkolo zo biso to veiller pe to prier afin que to tomber na tentation parce que la chair est faible mais l'esprit est bien disposé tika ete molimo na Nzambe etonda katikati na biso molimo na Nzambe ezala bien disposé kati na ba vie na biso na komona Yesu Masia mokonza kokama Seigneur tozo senga na yo Nzambe zo contrôle kati na mabota na biso zo contrôle kati na foyer na biso kati na bana na biso kati na mabota Seigneur oh Yesu Masia yawe sori o batelite mosusu azalite na komona Yesu Masia au nom de Jésus Christ Seigneur nazo kokumisa yo pe na kokumisa ka tango nyonso na bomo inanga na bo elevanga komona yo alléluia au nom de Jésus na komona Yesu Masia alléluia Ozana ni mangu alléluia ozana ni mangu alléluia ozana
na kombo na Yesu Masiya papa ya oza makamba ya oza nyonso yawe merci na faveur de grâce ozolakisa ngai na makasi ozotondisa ngai na maloba ozotia katikati na monoko na ngai. Merci Jéhovah Jireh, merci pour la persévérance, merci pour la ngolo Seigneur Jéhovah Rapha. Au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya j'ai ainsi prié ndenge na lobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Au nom de Jésus. Nzambe alola apambola. Moto nyonso azalaki connecté. Moto nyonso akolanda biso. Tika ete nzambe alola maloba na ye epesa ba vie kati na bandako ezongisa silence. Toyeba lolenge tokotambola na papa. Nzela ensemble eza nzela kaka kopersévérer toza toujours wana tokobondelaka tokopriaka tozotambwisama ndenge molimo na nzambe ezokamba biso mpo toyeba na kokoma esika toza bamissionnaire toza baye oyo nzambe atindi na ntango na ye yango wana biso baye oyo nzambe atelemisi déjà toza koloba na babrebis perdu oyo baza partout dans le monde entier. C'est l'air ya koya epai na papa totelema toloba na kombo na Yesu Masiya totombola lingongo na biso toloba na part ya nzambe na kombo na Yesu Masiya. Tokutani bongo lobi vendredi à 19h comme d'habitude soki notre maître azongi te toza toujours mpona koloba na ntina na ye parce que ye wana alingi biso toloba na kombo na ye na kombo na Yesu Masiya. Sujet prière oza na posa ya libondeli oza na posa ya problème moko boye nzambe aza wana ntango nyonso na biso apesi biso pouvoir apesi biso makoki ya korésoudre basituation ya kopikisa ya kokangola na kombo na Yesu Masiya. Okontakte biso na numero eza na Facebook na WhatsApp na bolingo ya nzambe ngolo aza na bino. Toza na préparation le 31 toza na veille spéciale journée ya kocélébrer kaka nzambe ya lola ya kokumisa ye ya kopambola parce que otala wuta oyo botama kino age okome nango nzambe azobatela na mipepe ya grave na bagere ya ndenge na ndenge na bituma ndenge na ndenge. Ekute oyo ntango mosusu na bamboka Afrique, ekute oyo ntango mosusu na baeurope, ekute na bisika mo opase bamoment difficile mais nzambe aosala o grâce ozovivre toujours. Oza na raison ya kocélébrer kombo ya nzambe tokokumisa ye tokosanzola ye tokotombola bonene ya nzambe mpe kotala ete tozoba na mbula sika oyo nini makambo ya sika oyo ennemi azobongisa esiko tovandi na bamboka toya. Alors faut toujours kotika nyonso epai ya nkolo tozala na confiance lolenge na uti koloba ya kozala toujours na elike ke nzambe aza na biso atake ye midi pourquoi soki ndenge nini nkolo akozalaka na biso toujours. Nzambe apambola le 31 to toza wana butu mobimba tokoveye toza na gêne donc toveye ti nzambe azwi lokumu na esika esengeli. Nzambe apambola bino tokutani bongo lobi. Ciao ciao.